matanga. Yeah. Omoni toya boye tokende matanga sikoyo toya na ba 20 heures et quelque toyakaki toya na butu boye tozokende matanga tozokende matanga na ya noko gypsy. Ah, tozokende matanga awa awa na Cannington. Cannington. Ah, tozokende matanga. Matanga. Noko gypsy. Bisi toyebi yango oyo ndikafuna elakisa bisi bisi toyebi yango oyo eh. Mabe ya tokende ntanga mingi olobela te oncle nanga moto akufi noko gypsy to wana moninga na nga mpe mabeya aye koasiste ngai tokende matanga moninga na ngai ye noko akufi moninga na propre mabeya ndeko na ngai ya quartier ye mwana ya kinda kuna suka nde ezala kaka tokola esika moko bana mabe tokende matanga tolela na baoyo tozolela. Baza kolela. Bye bye. Toke matanga balobaki bato oyo baza na mawa bolela na baoyo baza na mawa oyo esengo bolela na bo place esengo bozala na esengo partout. Ozomona eh. Eh, kasi place epesa ntango mabe na kati apesa ntango tozwi mpe matanga eh. Mabe azolanda ngai tozwi mpe matanga na kati apesa ntango. Oyo alo baza kozwa biso na car yango totelemi yango toza na voiture te toza na voiture te. Biso oza sikoyo mpo bavoiture etema. Yango wana. Azoya tokoma mwana ndoko nso ezo. Tozali awa na kati ya strat ya Cannington Station toza na kati ya Cannington Station yango wana. Natiki bino mabeya mama de moi mama de moi mama de moi. Bon, napesi bino kiss kiss. Mwah.